www.lesnazariennes. Donc, si vous avez un peu de temps, donc, si vous avez un peu de temps, vous avez www.lesnazariennes.com. Donc, tout le temps, il y a un Pesibino mbote na kombo na Yesu Mashia ya Nazareth boye imalamu lisusu na katikati na emission na biso ya 3W le Nazarene balandi nyoso na emission o na pesibino mbote na tombeli bino bolandi malamu emission o na yebike nzambe na Israel akoleka na tina kupambola biso lisusu na série ya basenema na biso o si quelle voix es-tu na okolo na lelo la voix de la déception. On moni na mokili oyo toza na mabele eza na bato ebele mitema na bango ezoka bazala déçu. Tokoleka na tina koyekola la voix de la déception. Nzela nini oyo ememaka bato na déception. Tika na mbiyambo tobanda tobondela. Papa na bondeli yo mpona liteya ya mokolo na lelo na oyo etali la voix de la déception. Zala nzambe oyo azokende kolobela biso, zala nzambe oyo azotangisa biso, zala nzambe oyo azodelivre biso na kati na ba déception tokutana nango na katikati na mokili. Sunga biso na kombo na Jésus oyo aza na bomoi tolobi elongo. Amen. Bandeko balingami bana na nzambe, na mokolo na lelo nalingi toleka na tina kosolola elongo na bino na likambo etali la voix de la déception. Nakolobela yo ke la voix de la déception c'est la voix de l'homme. Prophète Jérémie azolobela biso na mukada Jérémie chapitre 17 verset 5: maudit soit celui qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui. Ala ke la mamabe ye nani oyo aza koleka na tina kotya elikia epai na mutu na musuni. Le kola ye, mais apambolama ye oyo azakotia elikia epai na nzambe ba ye bachaka elikia epai na nzambe. Bible lobi bazalo kola banzete oyo bakoni pembeni na mai misisana yango ezobenda mai na kati na ebale. Nzete oyo ekauka kate pe botaka mbuma na tango nyonso. Donc moto oyo achaka elikia epai na nzambe akomona jamais malheur na bomoi na ye. Nzokande oyo achaka elikia epai na bato azali lokola nzete bakoni na lisobe akobonaka jamais bonheur kokomaka na kati na bomoi na ye. Tala tina oyo nzambe azobenga biso tocha elikia jamais epai na bato. Tokoleka na tina komona eloko na liboso mpona nini efo tocha elikia place na bato te. Premier point oyo eza na mokanda na nga na komi a l'homme est changeant. Na kocha eliki ya place na moto te, pamba te, moto lelo akoyoka olaka yo makama malamu, akoyoka olaka yo biloko ya malamu, me lobi akoleka na ye na tina kochange. Ndenge tolekaka na tina koyemba moto ya mokili akobongwanaka na ye, me nzambe akoleka na tina kobongwanaka te. Yango omoni soki ozwi motema na yo na elikia, opesi yango place ya moto, ndeko na ngai suka na ngo. Lokola moto abongwanaka na ye miso na yo ekotela okoleka na tina kolela. Na Bible na mukanda ya Genèse chapitre 40 sokotangi lisolo malamu chapitre 40 mobimba tanga lisolo ya Joseph ndenge nini Joseph azalaki déçu po atiaki elikia place ya moto. Joseph Bible lobi ke mokolo moko azalaki na kati ya boloko, azalaki na kati ya boloko. Et na boloko oyo yazalaki Bible lobi na biso ete mokolo moko bato mibale baloti ndoto amoni bango bilongi ya mawa ayebisi bandeko oyo boyebisanga na bandoto bolotaki tango babeteli lisolo ya bandoto. Joseph alobi na moto oyo abandaki koleka na tina kotya masanga le chanson abandaki kotya masanga na vere ya roi. Ndoto na yo oyo yo loti kozo buka bambu kozo fina na ver elingo lakisaki na nsima mikolo misato mokonzi akobenga yo okozongela mosala na oyo akotyaka masanga na maboko na ye.
Et bon, regarde, sous Kakaka Wana, à Salim Moussala Naye, à Salim Lidon, Oyonza, Bapesa qui est pas sous Kiwana. Mais Biblia, ils ont le manabiso de Joseph, à Zalaki, Kouchape, et Likia place à Babu quelque part. Et Likia Naye, Zalaki, le Kola na Koutanina, et chanson, Oy, Azam Mouta Koutanakana Pharaon, à Solakana Pharaon, Azam Moutu Oyo, à Wogosala et Loko Moro Bouyponanga. Tala motema na ye mobimba che pa e chanson alobi na chanson tango nzamba ko sala ke bazongi sona mosala okoma na service ya roi kobosa na ngai te kanisanga lobela malamu na ngai pa ya faraon pe yaka kobimisa ngai na kati na boloko tala elikia na Joseph na simana mikolo misato amonete e chanson bimi na boloko Joseph akokai koloba ke Naza moto ne sengopo na mwa tango moke e chanson ko sale loko moko boye ponanga ndeko tika ngana yebi so zola nanga moto azana e loko ya malonga te akwekolekana tina ko sala pona tina na bomo ina yo tala bible lobike e chanson o ya bima tango bima na katikati na prison na kati bisengo na ye lifuti ni na pesa Joseph bible lobike abima pe abosana Joseph abosana ye Omoni batamuki. Solo salisi mutu salisi kaka pona pama. Po soko zo salisa ina elikia ke tanga kubonga, tanga kuvoyaje, tanga kukoma boye, akosala, akosala boye pona nga. Eloko akufuta yo, akubosa na batamuki, li babosa na kambang. Babosa na kape bolamu mbang, babosa na kape batu mbang, babosa na kape basouvenir nyoso ya balonga na mbang. Yango bibelobike elikia tope sango jamais place ya batu. Joseph Atika na mwa remor na motema, na sali sabat, na interpreta bandoto, na salaboy, metala bango bakenda, eloko bazungi silanga, babosa nanga. Deza, abosa nanga. Umoni ke moto, azana yeka ka moto. Moto tinde nga azawana, ashanja kana ye. Uko kama vrema ashanje. E chanson, azala gibie na Joseph bakenda, abosa na ye, ashanja na ye. A changer, il y a un moment où le pasteur est belé, il y a une décision. Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Il y a Mais ce que je veux dire, c'est que le corps de la charge de la bande est un peu plus de temps, il y a un peu plus de temps, il y a un peu plus de temps, il y a un peu plus de temps, les hommes sont limités. Je veux dire que la volonté est de la volonté, je veux la volonté est de la volonté, je veux dire que la Mais il n'y a pas que les gens limités. Il n'y a pas de la qui En tout cas, il y a une bonne volonté dans le Sungayo, ou les canaux, les 30. Si vous avez les 28, il y a un problème, il y a mon nez, il y a ma casse. Et là, on est au comme là. Et au comme là, les 30, il y a une édition de co, il y a une volonté, il y a un cas, il y a un sali, mais ma cambo, il y a comme là, il y a les 28, il y a un bela qui. Nenge likambo boye kome la ginga na monike na komi na impossibilité moyenga na salisa yo ezate yango moni batebele bazwa kaka bambuma ya mupepe onga na benga bambuma ya mupepe po mokolo moko mwasi moko aganga o wa bigisanga na makambo nga na zana yango po amona kike ruwa za bien azana bilamba ya bien nzoto ya bien makambo ya bien awe loko kuzanga te ruwa alubana ye ke lobela nga même li tambu nga na kubikisa na nini na kubikisa yo na mbuma ya mupepe alobiso ki nzambe yemo kwa bikisi yote na nini nga na kubikisa na mbuma mupepe omoni bato mbala mingi bazala ka limité nde ba pesa ka biso ka mbuma mupepe ndo omoni bato yo senga ki ah na chake likia na kozolonga moko place a mutu wana okende kuna nde kwa bike nde kona nga na zaki na volonta ko salisho mesoko yakata mwa inerdita va ezalaki kaka au Mais na wote ko sali sa mutu mususu. Omoni apeso kaka mbuma mupepe. Awe biso kangaka mutema mbala siba. Ezalaka nango kana zalaki na volonte me. Kontre ta mogo boye pesa mi mwayena sali sa yo. Ezate. Uzuka kanene mbuma mupepe. Kuzomona.
yango moni ke bat bazala na bango baza limité lokola bat na mokili baza na bango limité soko ozo che elige a place a moto mokola ko koma na ba limite ya vi na ye akokoka ko salisa yote ndenge yo bandake ko zela eloko mo ba mabeko ko botama na bomo ino mabengi na kombo ya deception troisième ma bato baza na bango ba bibaluka baluka do le retournement bato ba balukela kaka bato yango oya che elikia na ye place ya bato suka na motema na ye akoleka na tina kozwa kaka deception tozolo ba bato ba balukela kaka bato yango na bela bino lisolo moko na bible yande ko na biso Judas Iscariot akoma ke na posa banganga nzambe balika ke bakanga Yesu me ba ye bakitendene na kozwa ye ba ye mokomi sa Judas Iscariot kamarade na bango akomi kamarade ya banganga nzambe po ateka Yesu akomi master ya banganga nzambe baluka ka ye bavanda ka babeta ka masolo ba lia ke longo me un jour ba pesa ye mbo po ateke la bango Yesu e ya loba moto o nga na koyamba ye wana nde aza Jésus bozwa ye et Jésus loba na ye oza ko teka nga na Saint Bézé alors ba ateka Yesu tango ekomi ke Yesu bakanga ye baboma ye Juda abanga makambo na kati na motema aye komi loba na kati na ye moko meno eza boyete soki eza mpona koboma boyete azongela bato wana abenge bango ba master ekomi likama koboma moya koboma eza te bozwa mbongo botika motu wana bato oyo bakomaki ba vrai master bakamarade na ye tala kaka bato wana nde babalukela ye balobiki likambo wana etali biso te etali yo moko bazwa mbongo wana bazongisela ye babwakela yango ya kobwakela babi etali biso te wana etali yo bato babalukela ye omoni mbala mingi tozwaka eliki ape mitema tokabi yango place ya bato nzoka nde kaka bato oyo ozotya bango confiance motu wana ko balobiki na ye biyo te bosana masolo wana wana eza deja lepase eza deja makambo eseleka eza deja makambo eza antere wana eza na bata wana ozoka balangage o nyonso elekaka na ntina kobima olobiki ah yo nde ozobalukela nga boy yo nde okomeli nga boyabisa eza mokili ezalaka na yango yango moni moto oyo azwi confiance na ye total azwi eliki ya mobimba apesi yango place ya moto akosuka na kobela motema akosuka na kobela estoma akosuka na kobela kokamwa pamba te bato na mokili babalukelaka kaka bato le refuge de l'homme est incertain eloko esengeli oleka na ntina koyeba lisusu o nga na ina leka na ntina kolobela yo ete moto aza na nguya ya kobomba na ya kobatela me ezalaka tro sur te lokola oyo ya nzambe parce que okoki kokonte mingi likolo na moto ke ya kobomba nga akokouvrir nga akosalisa nga metango moto wana akomi na kati ya ba impossibilité na ba difficulté akolobaki aawe ekomi likambo ya mwana na mwana eza na bandeko moko bakendaki gere basoda na kati ya gere ndeko moko azwa bale na lokolo baninga balobi moninga tika tomema yo babandi komema ye ase konfie na maboko ya bato tala baninga baza na bolingo bazomema nga bazotambwisa nga naza bien na bango me koma na place moko boye en face bakutana na adversaire na baenemi etango bakutana na baenemi yoka baninga ndenge bayebisi ye ndenge bike kobatelama ya moto ezalaka kaka incertain babi moninga tozalaki na volonté ebele ya komema yo me tala toza face a liwa moye tokontinue eza te motu wana aloba bandeko bokitisa nga botala oyo nga na kosala omoni bato na mokili tango yo ozomona ke yenda aza maître akosunga kobatelanga na ndenge esengeli me tango eyindaka omoni mwana na mwana abendana bandeko oluka nzela na ye abwakisi yo nde omonaka babwakisanga na kati esanga babwakisanga na kati ya danger babwakisanga na mokolo na pasi me tango bakitisa moto oyo moto wana abanda mbangu abi bokitisanga botala oyo nga na kosala abanda mbangu mpe akima mbangu koleka bato babanda ye komema ye force wana euta wapi face na danger force moko boye ezalaka na kati na biso ebimaka na ninga leka na ntina koyebiso na place obanda kokontaka na baposhe ya bato na place okontaka na bandeko na place okontaka na bafere ya baninga na baposhe ya bato bien aime konte dabord na makasi oyo eza na bomoi na yo oyebi ndenge toza awa soki nayebisi bino bandeko tosote miracle otire eglise awa
yo ko yebisa nga pasto oza mutema mabe na biso basi tokokoka ko sote tokokoka te benga na biso okoka me soki mutu moka wuti na sima aya lobike lion na moni lion kata mir oyo lo bako kokoka ko sote te oko comprendre te makase ko wuti lo wa na ndengo ko lekana tina ko sote omoni lo weti na yo oba na ko kontaka na ba posha ba tupena ba via ba o komisa ba tunyo se mitema mabe ba yaya ba zami tema mabe ba noko ba zami tema mabe ba kabaka mbongo na bango te ba liaka kaka bango na bashi na bana na bango po mutema na yo nyonso na makanisi na yo o chaya ngo kati na ba be ye ba ke moto azaka ka moto azana ba limit na ye azali na ba insuffisance na ye e secours ya mudeza kaka incertain agoibe ko kufa koma kamunebe ko kobeba e vino ko suka wa konté pa ina nzambe pe konté na ba talent na ba don na ba capacité oyo nzambe alikana tina kucha na katikati na vina yo nde elonga na nzambe za katikati na ba talent na ba don oyo ezana bomondo tala soda o elike na ezana kibambe makaye kaka bambe makaye bakufuche londa ku timu koloneli bakoleso timu koloneli bakupesa kombongo ya class na ya kubokola kabana na ya bazemi timu koloneli bieneme mutu azam moto yakomona abato mususu mutu akufi azabolela bokaza zakolela na konta bolingo akomi koganga Minerva le Minerva nanya kufuta ndako ena na kufuta ndako po elike ano na kusuka ona suki na nga na bebi na nga omoni o bebi na yo suki na yo po kanza ke mutu wana kozala seko na seko mutu bakogozwa ena tanyos e sekuri ya mutu za inserte mutu nyoso oya chaka elike ya place na bato atika la gako zala na deception eloko na suka pona ko suksa na oeta la voir la deception de jolo bake bato nyoso oyo bachaka elike ya place na bato basuka na inimitié c'est à dire ko yina omoni batebele alinga so pesa mutu mbo tete pona nina pesa ya mbo tete o makamba salanga bino bo yebi alaganga Minerva timu ko la suka pesa ngate bato so basola nsu bien te abenga ka so na telephone de o aza fo mutu yenda la kaka ko pesa ngate dot un jour avant dot ayebi singa zana mbongo te ayoki sanga so peut-être mutu wana pazwa ki contre temps ozomo omoni bato nyoso oyo bachaka elikia na makanisi plus na bato tango makambu wana esala makate ndenge bango babandaki kozela na plus ebote sengo ebota kanene kanda ebota ka kuyina ebota ka kienemi ebota ka ba indifference ezala bato musomo ne basolisaka yote surtout bino bande kwa poto ezana bandeko mingi bayina bino mingi balinga soko benga bino te mpona nini po olakakiye bala msukuna ozwaki no contretemps alo contretemps ozwaki yango nde ememela yo makambo peut-être salaire a mwa wane ebimaki te to mwa contretemps moko boye ebimaki nosalisaki ndenge esengelaki te tala ndenge bakomisa oyo enemi pour rien yana alobiki ndeko na nga ozala na poto na afrique na bisika nyonso za motema na elikia ezali pai na nzambe bible lobi liso na nzambe etambolaka mokili mobimba mpona koluka bato bachaka elike epai na ye nalobi ke bato nyonso bachaka elike epai na nzambe nzambe akitaka mpona kosalisa bango longola motema epai na bato longola makanisi epai na bato longola vina yo okokanga bato mitema mabe na pama okokomisa bato bandoki na pama okoyina bato na pama mpo motema na yo otika bato bamemaka yo vi obotama yo moko mokolo boto oganga ha olakisaki na ye na mokili ya pasi ala obanda kobunda obotama mobali mwasi oganga mpo oliaki na mokili ya makambo bundana na makambo lidia na makambo balusa elikia na makanisi epai na nzambe konte na badon na batalant oyo nzambe apesa yo elonga na nzambe ekozala na partage na yo makanisi elongwa na mitema mpe na makanisi na bato na bavi ya bato soki te okozala desu ndenge nano mutu azala desu te eza na ndeko moko aza kamarade na nga alingaki osala mwa voyage asengi mutu moko apesa $1000 alobi pesanga 500 epui kabelanga 500 epui 500 defisanga ndeko wana ayebisi ye ndeko bon oleka jour te oya kozwa $1000 tabike mosher tozokende nazozwa 1000 ake po azwa 1000 bapesi envelope afongola envelope boye o mama atikelaki envelope yango afongola boye 1000 francs congolais donc $1 na place ya $1000 batikela $1 eleolaa klas aganga obosaki envelope ezalaki oyo ya $1 te ezalaki ya 1000 alobiki oconforme
Ada tikaki mi balete kaka yango nda tikaki. Alubi ndekwa vana na kiti pendant 30 minutes atoka. Eloko nini tokiza ye elikia na ba poche na ba mbongo ya bato. Yeko tokisa yo abi mama wana akoza suku de fin na ngade. Ata mbota na ngako kiko zwate. Omoni ebota ebota nini? Ebota inimitie. Ebota kuhinana nabo keseni akozi ya kuwa po achaki elikia epai na moto. Biblia lobi maudit soit celui qui se confie dans l'homme elikia epai na moto. Moto na mokili abongwa na kana ye kaka tika elikia za epai na nzambe oyo liso na ye etalaka bato nyonso oyo bachaki elikia epai ne po asalisa bango. Balobi na verzio msusu ke liso ya nzambe salaka ba ale na retour. So ki ata na ale rate komona yo, j'espère que na retour eko rate komona yo te. So ko chake elike pae na ye eko sali sa yo. Bato nyonso bacha elike pae na nzambe, bazala jamais desi. Tika ete nzambe na ngai, apambo la bino. Nzambe papa na ngai tambuluko ki apambo la bino. Nzambe na ngai moko jede olumana apambo la bino. Bandeko. Balandi na biso ya 3w.lenazarein nzamba pambo la bino bokoba kolanda pe kosunga emission oyo nzambe na Israel akozanga te kopambo la bino ngai mowumu na bino mowumu na nzambe le reverend Mbuze Gedeon Lumana pasteur responsable ya église Christ et roi oyo eza na République démocratique du Congo na Kinshasa na commune ya Ngaba na avenue Lobo numéro 74. Si vous avez contact avec moi, vous pouvez vous contacter avec moi na numéro 00-243-81-83-92-22-1. Et même là, il y a des belles, nzambe ayo kele homme wa pasunga yo na bonde liyo nkolo mbale bele peuple oyo akota na deception to bato mosuba komisa bango yenemi po achaji pe like pai na yema mona ki makambo salami ndenga bandaki kozela te na bonde liyo nzambe balusa mitema pe makanisha na biso elikia na biso nyoso ezonga bo bele pai na yo mekasi place na bato te kolo na yebi qui bandale le miso dans miso kotane na mobele yo cause la jamais déçu. Pour la voix de l'homme, c'est la voix de la déception. Sunga peuple haut, la combo na Jésus, tout le bien longo, amen. Nzambe nanga apambo. Motime tondi ndelo baka bien. Ignore soya mutuya na sina tondi bolingo na yo Yesu nzambe na ngai miswe moni preve edu takate etinda se motema endi mawi na sina moni bolingo na yo na simbi pebi kamano Yesuwe papa motema tondi ndelo baka bien. Ignore soya mutuya na sina tondi bolingo na yo Yesu nzambe na ngai miswe moni preve edu takate etinda se motema endi mawi na sina moni bolingo na yo na simbi pebi kamano